Nalala pongi mona Yenga na yo. Zela ngai awa. Natia mobulu koto kuna bapianga mbongo nakokosa kaka rodage. Kondimaka te wewe oza na eloko yo. Soki ngai naswi aseki ngai. Yo monaka pauvre to nani? Oza na eloko te bato nyonso bayebi kozanga na eloko te. Naza débrouillard. Loba bien que naza débrouillard. Bino na kisasa oyo bosakanaka na débrouillard yo. Mpo nati mwa kosi bato bakomona ete moto ngai nde naye koflate awa natie mobulu na mobulu na ngai ah, nazwi likonda kota zwa mbongo toke lera terrasse lera terrasse mavuanga yebela temps oza na eloko te ndima aseki ngai eh, loba koza na eloko te likota ozolekisa lere patron ya kobima nakota susu te nazobi Ah bon? Ah, mais nakokota susu te parce que ngai nde moto naye kozwa mbongo awa oza na eloko te ndima nanu oza na eloko te mpona lelo na minute na eloko te kota merci eloko nalingelaka yango wana à tout à l'heure ah touché c'est ma boss ah. Respect bon. En tout cas boss mosala kitoko etikali kaka rodage boss makambo ezokende bien boss ezokende kitoko tranquille sikoyo etikali kaka opianga mbongo po tokende rode mutuka bona opesa compte rendu. En tout cas posé bamécanicien wana bayebi boss omoni bamécanicien oyo bokanga wana bango lopango awa makelele pamba bayebi eloko te oyo wana ndenge basali yango wana sakama yango bachange esimbi non esimbi esimbi batiaki sakama ya ndenge non batie segment batie segment pena ya bien et puis babongisi amortisseur wana en tout cas c'est bon ne bendo ebukanaki wana non ezosenga fo moins 230 ah, zwa 200 lusumba nanu wana d'accord bon merci soki na eh, toke rodage esili et puis na yo opesa rapport. Là, je te promets. Bon, ça va. D'accord. Merci. Biyenga na yo na mbeto ya mwana te pardon mwana tozuwa na mpasi. Boss, nde tosali ok direct. D'accord. Bon, surtout si c'est rodage, en tout cas, sans discussion. Nous avons fait ce rapport. Merci. Alors, bibungizi. Ozwi mbongo na totuna viens, viens. Il faut comprendre ngai makambo mosusu. Ozwi mbongo. Lakisa ngai Tshisekedi gérant professionnel. Ndeko ya Miokono Florian. Boni ye Motema Miokono. Santa Miokono. Boni ye Miokono. Aza bien? Voilà. Descends, descends na gérant. Non, ogéré ndenge nini Gianni? Eh, ogéré ndenge nini? Soki eza pana olia ngo mbangu Ah, mbangu. boss, non, écoutez. Eza mbongo ngam nazozwa ba engagement ah, ce n'est pas pour toi. Mais napesi yo sa simba. Non, yo garder nga na kosala ba dépense. Donc nga soki nasomi moko soki moko mais nakosala calcul. Promesse ate yo za yo za mopote. Ah, non, ezongisa wana. Oh, dadi. Ah, s'il te plaît, ezongisa na. Ozobangela nga mpona nini? Bon, gardez ça kasi. Hein, mavwanga te. Ça va. Hein? S'il te plaît, mavwanga te. Dadi Kitambala. Ah, ozo Dadi Kitambala. Kosalanga mabe te.